Chico, yo, deni, obimi ko sala ba emission. O kanso ko kanga, o ko kanga te na na kanda. Je me suis dit que na plateau avo sirisa na ko sala dega. Yo continue makambo na osa na ko sala yo dega. Yo o ko kanga te na sala karate. Na sala karate. Na okata yo bilamba na ba veste wana. O ko kanga te na okata yo ba veste wana. Mutalo bilanga te o musali anzambi. Qui passe na tche pembeni, mbozo yo kate, na tche yengo pembeni. Na yeko lata mashetani. Nimekuwa kuvai mashetani, zina niwonea kila wakati. Kunitukana kila wakati ni mashetani zirudie chini ya maji. Omoni nga nalati kola pastora, na tche yengo pembeni. Deni, na kolata yo. Na mboko yo, na kolata yo. Na kukuta yo na zera, swato zobi mana supermarché, okoyo kasima ago. Denilès, comme ça, na côté prison. Et comment me peine la histoire que na nyata yo pona bilobela wana. Ko shetan we. Ngana mela gadiambe siko mela gadiamba wana. Usinichezeshe. Na Yesu alipiga mashetani zikatoka ndani ya nyumba ya Bwana. Alipiga ile mashetani. Ko shetan wewe. Wako mtu kombwa mwitu. Otage video ojile mulindwa. Kwana baita mashetani zimbwa mwitu. Ko muna kwaka ye. Umuna wapi, mtu da sali volamu na batoyo. Me batoyo nda gati. Tiko mutazori kwenda kusara video ndenge na sili. Yosana na machine. Oye, te, maraka kiti. Te, awa mati. Te, vasilo maleki. Te, baraka awa leki. Na vito ya kusara concurrence. Umuna papa mukolo lokola Denilès vraiment azo sala ba video azo tia mutuka ozo loko prouver nani Denilès ozo kuna na bi ozo bunda na vie Denilès na ajio za nango ozo bunda na nani kola kisabilamba u kola kisabilamba petit Denilès ozo loko prouver nani soko za na mbongo eza mbongo na yo moko soko kola la nzala bato ozo loko ko prouver est-ce que tali bango azo filmer sa ba video tia ba mituka akenda ga louer ba mituka papa Denilès soko ba mituka oneza yo la kisabiso ba carte bakat rose akia luwe ba mituka atie sima abani ko sala video eh liboso ya hotel ba mona ke aza patro yo so wana zo luka ko prouver nani est ce que tali biso papa betage etali nani etali nani eh etali nani est ce que mutu na ezo sala soki mutu ka ba mituka neza yo soki bilamba wana ya ba sape za etali nani olata ka ngona nani. Awa na yeko réclamer droit ya église parlement céleste nazari représentant légal ya parlement céleste batukuna ele ba monaki ke vraiment na bimikolo baba lobi papa toza sima na yo ata toza 5 eza mbongo na biso tata oya komelangote s'il preuve bino bo finga nga bo bimisaka preuve te menga na bimisi preuve na bimisi preuve yo escrokanga pétage 7000 dollars na bimisi preuve. Oya koloba nangani? Okoya koloba nangani? Lakini mina kukemea usinichezeshe utoke kujina langu. Leave my name alone. I don't want to joke. Leave my name out of your mouth. I warn you. I do not joke. I warn you. Leave my name out of your mouth. Acha jina langu. Usinichezeshe. Leave my name. I warn you. Leave my name. I worked for that name. I prayed for that name. Leave my name out of your mouth. Please. Acha jina yangu. Longola kombo nangana munoko na yo papa petage. Awa wapesi yombongo ya kudefendre. Loko defendre nini? Ngana amikanda. Prev. Kutu ba video na zobi misango lobi. Oh, pesi ngakanda. Nako bimisa ba video ya pastor na bino. Avandi na kati na biro nanga. Nako lakisa bino video. Na makambo nyosu toba na usola. Na nyosu abande kosala. Bobesada eloko nyoso osopo maba fana kwiti soki kaka oso langwa pasteur na yo babini koloba yo bande o bazobundisa ye babundisa ye atena biso papa vasilomba twana bakosa yote ozali bosoko sala. Did you know that 70% of
mutu ya libosote. Basoni, basala sikse kole kayo. Bandimwana bakosa kosa bango. Elle va commander un moment de faiblesse, va tambola batika bango. Oza libosote, sikse kosa yote. Ngana muninga na yokelanga. Bandimozo mona baba ninga na bisote. Ceux qui vont profiter grâce à Nzambe pa na yo ba ko betelo maboko. Soko sali ba erreur ba koloba na yote. Mais ceux qui kaka ba gaffe et komi ko zoyo ba ko tambola ba ko laka yote, ba ko tambola ba ko tika yo. Papa, bandimi onko sakana bango te. Batika même Yesu. Jour ba simbi kaka Yesu ba moni success sili. Ba bwa ki se ba kimi. Et ba zo beta Yesu ba fimbo. Bandimi ozo mona bazala kate. Ba kima. Voici le mokoko sala. Oton disi stade nyo so wane kota yo na mutute. Tala sima zonga mutu. Tala muninga na yo na za awa na peso yo mbongo. Ulienga vrema lero na ana sheni te kangama. Na hoi pisa yo pesa nga mbongo atana kenda koluka plasi musu sheni yozo chaboye. Meme omoni bandimwana bazo benga nga bazo finga nga. Makambona oloba bako ya lobi soki bino bokabwani bako utilize ango kontre yo. Awa bazo yoka bazo defendre yo. Me juru boko beba na nabango maloba onga na oloba na yo bako utilize ango kontre yo. Nde mundimi. Ne mundi milelo bazo kubisa yo ye vasilon asala ka play asala ka play asala ka play lobi soki bobebani bako abandone yo ba paste bere na mboko ba sala ba succès kutu yo komite me erka babani ba gafo yo o komela batu ba mbongo kozo basi abatu komela masanga kokota ba boite bandimi ba kimiba bako lakayote bandimi balakakate. Po banda ku place ba uta gato ye bagate to mona gape biso to koti kit ba to asiba vandi juru ba kotika yo bakei ba kolaka yote. Est-ce que l'église ya Vasilom bozana ba pasta te numero na ngeza wana bozana ba diacre te numero na ngeza wana ezana mutu azana stage te akoki ko benga loba oke baraka yakatolo. Est-ce que ngana zali boma na zali boma makamo na zolo bezalu kuta. Est-ce que ngana tindi mutu aya ko finga Vasilom? Est-ce que ngana lobi Vasilom azamu hibi? Na lobi so mbongo na ngali nko zongisa te. So ki wana boy ko zongisa wana nda ko zala muhibi. Me moma na zo reklame droit na ngai ni franga yangu. Na tali si ba voka na laki si ba magistra. Tutu ba lobi papa oza na droit. Enda kurudishe franga yako. Telefone na ngai yangu wana. So ki obengi nga na minute obandi ko finga nga na kola kele yoma bepe ko zwayo. Kubosa nilo kwa nete. Oya zana posa ko benga nga, benga to soro la kaka shikoyo. Nimino nangeza wana. Nimino nangeza wana na pibi yaki yango. Yo ozana posa ya ko benga, benga to soro. Eske ye, po atonge glize, ya 100,000 personnes, ako kiko zongi sambongo nangate po ye azali na ba enterprise azana dura kwe sikoke ngambongo ako kiko zongi sambongo nangate huu uzaba pasteri tika na yo no ki pasteri tia ngo pembeni awa nakomi baraka mugisha franga yangu itarudia ato benga nga imbecile azata tana kukuna na generasyon na yomu bimbo. Ato fini nga nine, tali nga te. Olesa nga te, na vanda gepa na yote. Awa nazolo bera, François Mutombo. Soko mwene suyo, etali nga te. Ozape na droya kozana na live oyote. Bima kenda, toka! Kozana live nga nga te. Nga na bengi yo, ozana live oyo. Natika loko benga yote ozana live oyo. Bino mwoko guzola anda, papa loba, apre guzoba na ufini nga. Oye osanina. Kuna nga kote. Oya ringi kolanda alanga. Oya ringi kolanda ringi verite. Atika la ayoka verite. Nataka frangangu. Na hamu yaona kitu. Yangu mutarudisha. Ata deza. Mutazirudisha. Ata deza. Boko zongi sa mbongo nanga. Boko zongi sa yango. Nenge na bandi boy. Naba teven international community. Na kobele la. Partoko le kabako wolo la yo.
muyibi zongisa mbonga bato tio ko benganga to vanda meza moko to sololi ozongisa mbonga nanga to limbisani na juze lananga na kei yo pezula na yo okay oh mutombazo oh oh mukunazo utiliser ngai mukunazo utiliser nga na mwana na za mwana na ya musala bo yo kera muninga na yo mawa auti malade etalingate soka auti malade etalingate numero nanga ya telephone eza plus de 140. Enfin une bonne nouvelle. Il est possible. Allô. Allô, professeur. Bonjour. Bonjour, papa. C'est ça aussi. Je suis en train de poursuivre Lingala. Et ça, monsieur Lingala, le bas, maman casse. Bon, yo moko bengaye, soka zana posa okuta nanga, nimeno nangeza wana oyebisa ye, nazo zela kaka tokutani. Po ya lobi, aza nivo nanga te, ya koko repondre kate, aza nivo ya likolo, akomi koti na papa petaje ya korepondre nga. Bapesi papa petaje mbongo, aya korepondre nga. Ah, kisali ya nzambe, nga nasina tie pembeni, nga naza baraka. Mtolo bananga biloko anate. Mbonge zonga wana ndina kolata kipasteri. Soki mbonge zongi te na kolata kipasteri te. Oh. 082 59 38 21 ndeni numero nanga. Eh ndeni numero nanga ngala lobaga vérité. Surprise. Nazalo kola bato ba melaka ba diamba mingonga kozika baya kaka alati bilamba neti azanzete ya nini ya Noel. Mwana mbala ulataka bilamba neti nzete ya Noel. Na bilamba ya bapede ulataka kaka. Uanzete ya Noel. Ngana ngola ngana mnoko nayo. Ngola ngana mnoko nayo. Ngana holo bila muninga na vasilo. Mtu apesi mbongo eza ya ngate eza ya batu. Soki yo monike zo swayo oko ta makambo etaliyo. Soki ba pesi yo wa mbongo na yo, oya ko repondre nga, repondre na preve. Soko za na preve te, bango ba lobaki ke bazu 6000. Yo papa petaje, ba pesa yo 6000 wana, oya ola kisape, faktiri ya 6000, oya ola kisape.